Kobalandi balinga lokole ya Congo to pesi bino mbote moko mwa lelo to komina ngonga ye to pesa kamino asango lokota linga labande ko batali mbote na bino banso boye malamu na journal télévision lokole ya Congo sango na biso moko mwa lelo to fungole yango na ngambo ya mouvement de libération du Congo pendant ko yebisa amino te boko bokutani monene bosangisa ki bana ya MLC moko mwamposo moleki wuta kasavubu elekaki boniboni tolanda yango nelobe ya Florin Binga toyoka lokole bazalaki ebele mokolo mwamposo moleki bana ya Mouvement de Libération du Congo MLC bilenge mpe bakumu ya lingomba ya politike ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo na molulu moye babongisaki o ndako ya makite ya MLC eyezwami na balabala enseignement uta commune ya Kasavubu. Obokutani mei bana ya Mouvement de Libération du Congo MLC bamekaki kolobela na ntina ya makambo manso mema azali koleka sasa epi oyekolo Congo Démocratique mpe lisungili ya lingomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba ezali kopesa olibakume moto na moto oyo aleka kiriboso ayebaki na kolobela na oyo asilaki kobongisa lokola sous-thème ndakisa mwana mboka Denis Iyanza alobelaki lisungi ya bilenge eleko ya maponami mama docteur Tina ye alobelaki likambo etali kosala mpo ya mama na ntina ya kotambwisa na lombangu mambi matali kimya oyo ekolo Congo Démocratique mwana mboka Moro Kwado ye alobela kiri kambetali e kamberi malamu tompe bonne gouvernance zokande mwana mboka Lourson e yaki ye abetaki nsete mpona kolobela likambetali mabongisi mpe kotambwisama ya Mouvement de Libération du Congo MLC liboso ya bapanzi sango mama docteur Tina ye abetaki nsete mpona koloba te babongisaki molulu moye mpo ya kopesa lokumu na mwasi pamba te bazali na mabongisi maye bakopesa epai ya bakambi ya lingomba ya bango ya politiki na ntina ya lokumu ya mwasi tika tuyebisa na bino te ensima ya bokutani boye bana ya Mouvement de Libération du Congo MLC bakobongisa rapport ya bango eyebe kokende epai ya mokambi ya lingomba ya bango ya politiki prophète politiki singa ya pakebo Jean-Pierre Bemba Gombo lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tole kasa saipi na sango etali monyele mwa ekolo tope este bandeko batali pona koyebisa bino te wuta ntongo ya lelo mapinga ma ekolo bazali kobunda na badongolo misu ya M23 na ngambo ya Rutshuru tolanda bolaiwa sango ezole kaboni boni. Kolandisa mana lokasala sangululu komele biso mokolo malelo elakisi te uta ntongo ya mokolo malelo mapinga maekolo FRDC longo na bawazalendo bazali kobunda na batomboki ya M23 na Rutshuru netuka ya nord di Kivu tika tuyebisa na bino te batomboki ya M23 RDF mpe AFC bazali kobundisa mapinga maekolo penepene na Yanzale Kibiri Mabenga likolo ya bitumba yango bato ebele bakimilo kitu ya sasi mwana mboka moko ayebisite uta ngonga ya mitano obileko bya ntongo lokito ya masasi ezalaki makasi na ngambo ya muti M23 bazali kobunda elongo na mapinga maekolo FRDC na ngambo ya bandeko ya société civile bango bayebisite bibundeli ya makasi ezali kokweya na ngambo ya Kirima tika tokundolola bino te na nzela ya likita tope conseil des ministres e bazalaki na yango poste leki mbula materi ekolo Congo Démocratique etelisaki lisusu polele lolenge ekolo Rwanda ezali kokoba na kopesa lisungi na batomboki ya M23 na yango tokoliki ate bakambi ba ekolo bakoleka na kokoba kopesa lisungi ya malonga na mampinga ma ekolo mpo ya kobenga na batomboki baye balingi te ete bana ya Congo Démocratique bafanda na kimya na ekolo ya bango lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasango mususu bosango koyeba te ministre ya Ja famille et enfant azwaki mokano te mokolo mwale 8 mars ba mama balata maputa ya moyindo mpona kokanisa bandeko baye bazali kowa omunye mwa ekolo Congo Démocratique tolanda bulai wasango Florin Binga pesa biso bulai wasango
Sanze ya misato mokolo ya mwambi molongo mobimba bakontrola ka mokolo taliba mama zokande pona mbala eye na République démocratique du Congo mokolo ya le 8 mars ekoleka na méditation mpoya kokanisa milimo ya bana mboka baye bazare ko boma bango mokolo na mokolo omonyele mwa ekolo likolo ya etumba eye ekolo Rwanda na ntele ya M23 bazare ko bondisa bana somme ya Congo yangonde mokano moye ministre Yangira Kamambi ya Jean famille pe enfant Mirai Bibi Muloko oyo asengi na bana mboka banso ye kolo Congo démocratique te mokolo yango ya le 8 mars bala tabilamba ya moindo pona ko dénoncer makambo mabe maye bazali ko sale la bana somme ye kolo Congo omonyele to pe parti est ya RDC tikato yebisa na binote mokano moye ministre ya Jean famille pe enfant zui et se presi batwe bele katene kolo Pambate, bana ya Kinshasa pe ya Congo démocratique ba monite tokoki ko sepelate na tango bandeko babiso bazali ko boma bango lokola banyama omonyere mwa ekolo tokoki soki mokete ko sepela na tango bandeko babiso bazali tango iso komona mpasi pe makira mabango bazali kotanga bana mboka ebele bazali kolikia te mbula matare to pe gouvernement ya ekolo Congo démocratique ekoleka na kosala manso pona kozongisa kimia omonyele to pe parti est ya République démocratique du Congo. Utikala sena sango etali bongo ba mama bande ko batali pona ko yebisa bino te boko ba mama enguma mokonzi Kinshasa ba pesa ki makansi mabango na nini ya koyeba ba koki ko sala na mbala ye pona sanza etali ba mama tope mokolo mwa ye mutali bongo basi Serafin Yonka pe lola kinyamba bole bwa sango toka lokole elobeli ya lokole ya Congo ekitaki mokolo mwa lelo na balabala enguma mokonzi Kinshasa pona kotuna na ba mama nini bazali ko kanisa ya kosala natina ya sanza na bango yoka ndenge babetaki lokole pona koloba boye pona ngai ndenge baninga bazo souffre toza na droit ya kofete te soki peza o tomona kana bilili eza kaka ndenge wana tofeta tofeta tozwaka pe eloko te papa bafeti wana bamakamwa papa baninga bazo souffre bazolela kuna kotoyo bato moko boye basala feti eza kitoko te eza lokola toza na souci ya baninga te za pia na mingi ya kolobate ba fete ya ko pete fete ka yemela biso ka ba defense biso ka na moment oyo ndenge mboko ezo kende papa toza droit ya ba fete na mboko oyo pour le moment la mboka oyo na ta oyo za ta ya fete te parce que parti moko ya mboka toza na matanga toza na ba problème baninga ba na kimya te ma bebele bele donc baninga ba na passe biso toza na droit ya ko seka ya ko tambola bon babilo ko peto ko luka mwa to fete mbongo pe mona na te pa seza sunde makasi to ya souffrance e baksa milisus to dollar eza likolo siko to ko luka to fete kuna banda ka bato ko na ba 5 mwa mamba osa les ebele mamba bana klasi to ya dollar kuna ezo tungisa biso feni mwa to ye bande ka kufuta banda ku te po to dollar to zo ye bate to na droit fete te esengo eza te to na esengo te parce que parti moko ya nzote eza la passe parce que parti mususu ekozala na esengo ndeni esaka bona este kuna eza parti moko na biso ya nzoto eza maladi eza na badifikulte eza mambembele omoye tofete eza te lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Journal télévision lokole ya Congo tomeki komanela tina mutuna moye nani ya koki kokamba enguma mokonzi Kinshasa tolanda eyang ya lokole ya Congo nelobeli ya Florin Benga pe Olivier Longwango Bikila toyoka toyoka lokole enguma mokonzi ekolo Congo démocratique Kinshasa ezali komilengele mpona kozwa mokambi wa sika oyo ya kofanda na ebonga ya kokamba Hotel de Ville ya Kinshasa na moi ya lelo bokoba na mboka basili kolakisa mposa na bango mpona kokamba enguma mokonzi Kinshasa mwana mboka Deyo Kasongo mboko mboko Vidiye Chimanga Gérard Molumba Kongolo wa Kongolo Jekoko Dia Banza Adam Bombole pe bandeko basusu
Bansolo kola motomoko, bazali na pose ya kofanda na kiti, ya bokonzi pona kokamba Kinshasa mpoto moindo. Nzoka ndio kotala lolenge Kinshasa ezali lelo, moto ya kokitana simu ya Jantiningo Bilambaka, asengeli kozala moto ya lolenge nini? Na moyo ya lelo, Kinshasa etondi na bato ebele lokola mbuma ya zelo na libongo ya mai. Bakopesa yango na maboko ya nani? Kinshasa, mboka ya banka. Kinshasa mboka ya balanga nzembo. Kinshasa mboka ya bashayer bakuraje. Kinshasa mboka ya bakuluna. Mboka ya bawewa. Mboka ya basambeli. Nani ya kukiko kamba Kinshasa? Soki otari malamu, denge Kinshasa ezali lelo. Moto oyo akokamba yango esengeli azala moto oyo akokina nyonso. Azala moto ya sentimente. Azala moto oyo akofandisa mobeko na mitema ya bana ya Kinshasa. Mokonzi ya Kinshasa, asengeli kozala moto ya bopeto kaka ya malobate kasi bopeto oyo komoni sama na misala. Moto oyo asengeli kozala mobeko ya solo e kozala kati na ye pona kosirisa makambo ya nsoni pe maloba ya biloba loba na minoko ya bana ya Kinshasa. Bakoki kopesa Kinshasa na maboko ya moto ya usu usu te zambi. Kinshasa ezali lokola elengi na mbunda. Musala ezali lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Bandeko balandi toleka sasa epi na sango etali milinge mi ezali kotumisa bana mboka mikolo mingi pona yango bosengo koyeba te mikolo mingi molunge ezali makasi ezali na butu to pe na moyi na boye ndenge nini tokoki komibatela na ntina na yango tolanda bolaibwa sango na bilibi etoka lokole. Tozali koyebisa na bandeko balandi ete mikolo oyo tokoti na ntango ya molunge makasi oyo bato bakokoka te kosupporte yango ezala na butu to na moyi. Kolandisama na sango oyo banganga mayele bapesi, molunge oyo ezali kowuta na emission ya gaz à effet de serre. Talatina, bandeko ya agence météorologique, bayebisi ete esengeli toyeba komilengele pamba te, mikolo oyo ezali koya ezala na butu to na moyi, molunge ekozala makasi na ndenge ya kosakana te. Na yango, esengeli kozala na mayele pe koyeba lolenge nini tokoki kobika na eleko oyo ya molunge makasi pe makama oyo yango ekoki komema. Lolenge ya molunge oyo ekoki komema epai na moto oyo babengi na lompoto déshydratation, oyo ekoki komema moto na kozanga komeyeba to inconscience pe komema moto na liwa. Ekoki pe komema varicelle, éruption cutanée to komema ba stress psychologique. Na boye pona kolonga makambo oyo nyonso banganga mayele basengi na biso banso kosala makambo oyo. Komela mai ebele petango nyonso, zala na molangi ya mai pene pene na yo, po na koyeba te esengeli komela mai tango nyonso. Lembisa kolia bilei oyo, ezali riche en proteine, lia mingi ndunda pe mbuma, fanda na kati ya ndako to na biro, kobanda ngonga ya nzanga to midi, kino ngonga ya misa to sima ya nzanga to pe 15, pe kosukula mai ya malili, liboso ya kokende kolala. Tole kasa saipi na sangwe talibongo sante tope bongo yungu banzoto bandeko batali busenge kwe bate mama Adrien azali bongo moko munganga pesi makansi maipe amekiko lubeli kambo talibongo bukono boye buzali kotungisa bandeko basi mikolo miye ya mulunge kasi tola ndabule basango. Apanzi sango ya juna TVZ okole ya Congo basoda ki na moko munganga oya tali penza likambo ya koboti sabasi pe ko pesa basi mino ya tina bokono mandenge na ndenge tumisaka bango. E koma kibiso esika ena mama Adriana laksi na biso mikolomi ye bokono boye zali ko nyoko loponda basi mikolomi ye ya mulunge yoka ndenge alobaki. Kasi, problema kasi toza nango bazo yana mikosa. Ozo landanga, mikosa ba mama bazo lela mingi mikosa na nzoto. Pona nga, mikosa wana pona nini? Koze yeba nite. Ba mama bazo yana ba buibui, pona nini? Po, moeza makasi. E pui,
des problèmes dans la zone et ça bisou à maman de maï tantôt et bimi té bérosion et maï de tout gamboul et béti tous à la problème maï zobimate bisou batovani à sekuna au mona érosion les rayés toyo kima kima instabilité des équilibres wana d'où soit un zoto à maman et comme il a problème à comme il a problème mignon mikousa des ba maman pas un problème mianini ya. Bazo bela pamba pamba. Attends, enceinte. Sali bou mou passe. Sali bou mou passe. Sali bou mou passe. Dis à quoi? Ben infection. Onanga, nagolo baboui. Basali la biso et l'eau ba bengi assainissement. Assainissement na mboka awa. Ya biso, na mini toyo. Tozana problème na yango. Po baka obiso zozo. Isa ben infection ba mama. Ben infection. Alors que mama zawana ye moutou asimbi. Mokili. Pour maman, si elle a un problème, elle a un problème. Pour problème. Pour maman, si elle a un problème, elle a un problème. Mais si elle a mais si elle a souffert. Ba maman, elle a un problème. Le problème, c'est que elle a ba maman, elle a un problème. Elle a un problème. Et puis, dans l'hôpital, elle a deux jours. Te. Un jour, maman a un problème. Elle a un moi, je suis double et saté. Je suis en train de me faire 1000 francs et commis problème. Je suis en train de me faire pemeni papa je suis en c'est-à-dire les mamans ont les problèmes de colia, ont les problèmes des infections, ont les problèmes de parasitologie de malaria. Pour que les assainissement dans mon corps, ils ont un problème. Nzokande pona kotala lenge kani ba mama ba ike batika ko latisa bana na bango ba chemisette ezaki ko batela bango na tina molungu e kasi mama Adrien a beti sete pona kotali sa ete mama tala mwana wa muma mama tala mwana wa na sala ndenge nini ona nini acha na bango eza malamu te yango na singi na ba mama bazongela basala mwa ekonomi malembe malembe bazongela kusomba biloko lokola mwa kala ya ba chemisette wana po yango ebano pesa ba buibui te en coton ezo sala mabe bana bazozwa ba problème ya nini ya ba infection ba to ba mwa ba mbuma ebizo bima bima bana eza kitoko te lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na sango mosusu bosenge koyeba te basali ya centre de santé maternité Avenir babeti lokole mpona kotalisa ba kokoso eyeba koma na yango wuta batia kobota ofele na l'hôpital Lona tolanda bolaibwa sango lola kinyamba bolaibwa sango. Basali ya centre de santé et maternité Avenir babeti lokole kota lolenge kani wuta basila kotosa likambo ya kobota ofele bakoma ya kokoso makasi na tina kotambwisa misala onte ya l'hôpital ena pe koluka lolenge kani bango bakoki kobika yoka maloba na bango mpona kotalisa mikakatano to pe bakokoso eye bakutanaka na yango wuta batia gratuité ya maternité banda bapesa biso bakisi. Ti lelo oyo mbala moko kaka do banda mwa octobre ti le ba pese ko mbala moko ti lelo to zo ba kisite ba kisipe nyo se sai nini esili siko difficulté ko ti nini ba mama bazoya ko mata kilo mo ba kisa makile ezate mala ya nanya ba nyamezalite ya malaria ezate ba gampe opoto to consulter ba mama ezate yango wana de to difficulté na biso zaka wana do ba kokisa ka ba posa na ba onde ba ba ki pembe na biso to ndimi gratuité ba pa sa nini ba kokisa don conventionné to yoka na ki kwa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tosuki sasa nga biso moko mwalelo bande ko batali na sango etali bongo ko zanga ko mibate ya malamu to pe insécurité pona ko yebisa bino te na moyi mwalelo ezali na bato baye bazali ko kolisa mayele mabe pona ko salela baninga babango mabe to landa yango na ntela ya bilili biye flogi mbinga tozongi na yo pese pese boya bwa sango. Tambola na mokili omona makambo bakulutu baloba tata oyo bozale komona boye bakangie kraka na maboko azali moyibite kasi azali nde criminel ya monene ba service ya sécurité bakanga kiye na boye ye moko abandi kolakisa ndenge na bomba kamandoki oyo asara ka ba operation na kati ya motuka na ye botra siko na coffre ya motuka na ye ye moko lakisi babenda tol ya sima tango kaka babendi boye
ndo kiezale kobima na kati kokamwa tango bake ko fungula kapu ya motuka mengi penza na moteur tata oyo abomba ba chargeur na minduki na kati ya moteur ya motuka na ye somo mingi omoni denge balobaka to yebane bilongi kasi mitema te bato mosusu okotala ene longi boyo moni yo moto malamu zoka ndena motema zali nkoi moto ya misala mabe mobomi ya bato yango wana bandeko tango la muki na tongo libosi ya kobima sambira nzambe ya sunga yo oko ya na motambo ya bato lokolo tata oyo te oyo azali kotambola na bibundeli ya makasi ya boye na motuka na ye sala keba poto yebane bilongi kasi mitema te lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Kalaka suka basango tolenge la kipona bino moko mwalelo ka soki buzo ki biso malambi pa iwapo bozwa miboba kama boka ya mbe pa ya jeme asikifu Olivier Ngongo pe basango lelo e kamba maki na Flori Mbenga elongo na Ibrahim Nkusu na komo na bango banso antombe bino bolani malamu ya manaka ya Canal Congo television botika malamu.